Ngapesi pour la première fois na maindu. Il y a une occasion na a berger. Toi vena acteur yeyo bomi ka wote sing en tout cas na sepela nini nga jouaka comme na Florian tout ça bon. Vraiment nga za considérer comme grand frère Kyodo donc va za taper la poitrine que Kyodo c'est mon petit frère. Mon salenga passe na mona ke. Ana tu ko sanga ke berger pa na sepela ninga un jour na film na penda au jouer penda principal. Na biso akufi ayebaki Yesu. Le quoi déjà ayebaki Yesu to yebiki akeko pema na kimia. On ba congolais bana maladi moko boya titromanie. Les Congolais aiment trop les titres. Bonsoir, bonjour, Nabalandi Info 16, Nyoso, Pebalandi Info 16 Nzonzing. Toujours quand on a un problème où tu as biso ko bandatongo ya lelo, boyebi ke Papa Mayindo o ya groupe évangéliste a otutika biso. Toujours tozo luka artiste comédien ba o ba vandaki naye ba o ba joua naye ba o ba lia naye donc vraiment awa toza na cameraman na biso so ko aider biso to fungola plateau na biso toza na acteur ya Snark eza dirigé et pas bienvenu to kebana Caleb la PCM Sige Azali. Bonsoir Berger Paro. Bonsoir 16 mm. Na mopandi na ngai elongi oboye biango esepelisa bino makasi na banzonzing na Snark. Bonsoir. Bonsoir 16. Mais ozomona na tepo avant tokutana na masolo na biso ces derniers temps ozomona na penza teza po. Bon amona na ngai mais vu que na mélangeara musala naza na art et puis naza pe na musala mususu ndi sala ki naza la moi rare mais nazali ba fan ba yebi batala chaque jeudi ba mona Johnny na bango na sala rare musala onde balingaka. Voilà ba fan batala ba yebi Johnny na bango balela effort ye ngalinga ye mingi so yazo jouer pasteur ou bien zo jouer papa na famille mo sala bien vraiment a incarner ba rôle wana kitoko. Berger Pako ndeko na bino Mayindo autiko tika biso tango oyoki information wana esala ki ondeni. Bon d'abord nazaki surpris po ngana ki okaka lelo donc juste na pendant répétition bon tango président Caleb a annoncé que en tout cas tout en sanga mawa ndeko na biso Mayindo akufi mamo esali penza biente donc ko ka information na brisque boy po Mayindo ya mutu mesala nebe mo mingi. Donc la preuve est que par rapport à l'information, on peut savoir que il y a une so qui est dans le groupe. Tu vas dans le boue, agir dans qui doit aller. Pour que l'autre pas papa lobby. Un évangéliste, mais à mon avis, négocier la queue d'un évangéliste, penza et simbate. Ndi ayana iti et pas na biso kuta skopenga na siège kuta ganga. Nga pese pour la première fois na mona Mayindo. Il y a une occasion na a psika berger. Toi vena acteur yeyo bomi ka wote sing en tout cas na sepela nini nga jouaka comme na Florian tout ça bon to yambaki pe Kyodo alors surtout ça Kyodo na groupe na biso eza pona Mayindo donc pour nous to ba pe eza pona biso pe une bénédiction pour la biso mutu le Kyodo dango ala parmi ba meilleur acteur à Sinark ala pe parmi pe ba collaborateur penda Caleb a pe monteur na biso donc réalisateur na biso donc en tout cas ko ka sanga Mayindo et ça la penda passe. Merci beaucoup Pako Rabani. Tozongi pas Johnny. Johnny tango oyoki message oyo na ebite ezuyo peka na répétition logo la Pako Rabani to ezoki na musala po yo avant ya répétition fo utana na musala. Ngai namona ki on na Facebook. Namoni image ya Papa Mayindo akufi. Ça avait fait très mal parce que Papa Mayindo ndega Pako alobi valeur intrinsèque quoi azalaki nango pona Sinark. Chaque fois que tu as il respectait Sinark. Ce que tu as Kyodo, tu as Sinark, vu que Lingaki Kyodo, et puis à mon avis, personne n'a été pour émerger. Il y a un Sinark. Chaque fois que tu as un événement, il venait, le grand frère de Kyodo. Vraiment, on a considéré comme grand frère Kyodo. Donc, on va taper la poitrine que Kyodo, c'est mon petit frère. Mon Salenga pas si Kyodo a coupé le grand frère artistique. C'est vraiment un frère. Au-delà, il y a Moussande tout ça là, mais vraiment c'est un frère pour nous. Est-ce que Johnny Ozwaki chance
ya jouer na ye ata na nzonzinge to na likambo moko to na événement moko? Na jouer na ye te, mais j'ai eu à travailler avec lui na ba day ya nani yo akufaka Kiro na travailler ki na bango na ba day mususu pe to ozala nango azalaki to travailler ki na bango to zala na bien na cheko mingi bazala na mama matanga bazanga raté. On travaillait vraiment ensemble avec eux. Donc c'est un frère, un abi c'est un frère parce que aïebaki savoir vivre. Ata akuta no kaka lelo, tu sens vraiment que asa sociable. Mon elo et ça l'ira bien, so kuta na mutu ata première fois mais on sentit que bosoli bien. Donc sur aux ba écho ba témoignage union sur Maïndo au monde que il était vraiment sociable. Mais balobi départ ya Kiro to kokufa ya Kiro et panzaki groupe évangélique. Mais kokufa pe ya Maïndo batu balobi ke esili groupe ebungi nango parce que mutu azalaki kozala bien na batu mingi ezalaki est-ce que afine wana koyoka avi wana zo partager même avis que batu balobi nde wana? Nazala d'accord te ya kozwa groupe ou église quoi attachant à une personne. Nazara d'accord nango te. Omoni, ce que nous faisons, nous disons d'abord que c'est une affaire de Dieu. Là où Dieu est au centre, yende mutaza mukole loro ne c'est pas une personne. Donc ma ino ozalate, devo sako ozalate, batu mususu wana ba ozalate tellement eza bochaki nzambe na centre et loko wana ko exister. Vous comprenez? Aujourd'hui, Caleb peut ne pas être là. Julien ne peut pas être là, moi Johnny je ne peux pas être là, mais au moment où le groupe peut fonctionner parce que c'est Dieu d'abord. Ce que nous faisons là c'est pour Dieu, c'est Dieu qui est au centre. Lorsque Dieu est au centre, on parle aujourd'hui le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, bazala lisouté. Mais Israël continue. Donc l'obinga na ozalate, bamsusu ba ozala ba continuer le groupe ozali ko sala wana. Donc lelo maïndo azate au moment que Dieu va susciter d'autres personnes au baroya pour na œuvre na eza pour na œuvre mututé ce qui to sala ngo pour na nzambe Dieu va susciter quelqu'un pour na œuvre na bon compa biso na vandena bato yo ba ebi bible makasi nga auto bible ya moi ko débrouiller mais bon to bunda kaka na bato bible a BG pako na ebi ke Mayindo d'abord boye azalaki frère na yo nengolobi mais est-ce que na barimer o ezoko circuler tout autour ya groupe évangéliste ke ndenga lo alongwa kana ye aoti kozonga na kozonga wana ba misusu basepela kite basali mabe eloko wana ko yebisa batu nini na koyokelo kwa wana? Non, je crois mon suka mtakufi barimer za ebele mais interprétation peut za ebele mais ça o batu balobaka tende za vrai mais ça ka onde nzamba lobaka parce que témoignage à solo mutaebe on reza nzambe moko. Je ne pense pas que le groupe évangéliste et ko boma mutulu wala Maïndo pour d'abord baksabango le woni parce que déjà évangéliste était babanda au salango, il avait un fondateur, il avait des cofondateurs, des fois Maïndo azalate mais azaye pe mutu baksape un plus na talent nae na musala nae et puis caractère nae tout ça mais ko partager avion na batu. Donc moi je ne crois pas vraiment. Donc batu ba comme ça ka nzambe omoni tant to bota maka to lobaka mingi te oponi monanga botami boy fallait pas botami avant ou non ezala tondi mamuta botami. C'est la même chose avec la mort. Lokola liweza ko botami ezala ka se kufa pezali lokola bonheur ezali se malheur pezali donc ndamba sable autour à 2-2 donc so pe we komeli biso na champ na occasion na Mayindo kufi boy donc ezanza même ta permettre pourtant on ne peut que vivre tout le monde peut mutumote on est que féliciter évangéliste comment mutonga longwa ki boy pour récupérer ce suye boy na boya okufa boy na balobango na ba TVT mais pourquoi attendre kufi batu ba interpréter mabe? Moi je pense que c'est Dieu qui a donné et c'est Dieu qui a retiré. Bo sikoyo eloko nalingaki lisusu ko landela muke Mayindo asalaka mouvement oyo ya yemoko asalaka yango après atiki yango azongi lisusu na groupe évangéliste. Est-ce que effet ya ko abandonner groupe nae kozonga wana et ko créer ba problème tena bato ya tikaki? Non, je ne pense pas que créer problème parce que bato na baye pour na ba monaki Mayindo asaki na groupe mo bosongolo kolongo Mayindo ba toke na groupe papa Mayindo o ba ebelaki na évangéliste. Eza pena timiti pengati ngapi na Sinark na salaki groupe na Levite si qu'on a traversé na Sinark mais
batunanga sinarke bazakaka ba travail na bango même ça na bango ba sa bandonzing na bango ba production na bango tout travail pe na bango kaka. Donc omoni bana nzambe nzambe na batambo ko utiliser so ba manière moko différente oko sala mutu pe boku kabwana ndenge ka journal lobaki mais eloko obo sai po na nzambe en tout cas mutu azala za te continuer de le la pe mayendu pe asaki groupe na je ko pe de po na groupe na gagne pe ta olongo pe évangéliste oko vona boete po tala na yeki mingi za art ngani fana mona ga na match mo bo ya Renaissance après stade na moni mayendu obetaka ba fanfare azo sikisa ba sepela ke ba gagner. Donc on a même façonné à vous mettre à fanfare na ko sepela na e ils ont la muto azane fanatique ya équipe mais azap un artiste. Est-ce que vous occupez tant ya rejouer na na banzonzing ba blo mo kwanda? Bon tout ça na ennemi ba production tout ça na mbinza une fois la production ba benga groupe évangéliste et ko bisoté ba benga évangéliste ba kende rejouer na mbinza. Bon tant tout côté bena ba on nzela ba bi to ke ka botika biso. Autant de commis qu'on a boué et commis ce qu'on zonding. Tout travail, c'était vraiment bien. Après ça, il venait très bien. Bon, tout va Gabi, puis Azalaki, président Gabi, n'a pas si bien beau Tessika Zali, n'a pas qu'à l'andabiso na info 16, au 16 zonding, ou toi info 16. Donc, à l'andabiso info 16 pour n'a pas s'abonner, hein, na info 16. Donc, on a profité pour n'a s'abonner, puis n'a ming pour mon info 16, et ça chaîne abiso, oyo et le baraka ba vérité. La vérité pour l'en information à source. Donc tant que travailler na ba Gabi ba Devos ensemble ba Marie-Hélène Antoine Mugolo de malao mingi mais maindunde tous années pe mingi pourtant on peut na sa na pe sinark et na ngwana sina banda pe ba na Lévite na ça na Sido 16 na Sido 16 peut travailler déjà maindu ba za pe ko travailler pe produit pe ya biso kuna to lokuta nenga mingi nanga na ye na tatu. Donc on était toujours ensemble mais on a toujours que que berger par contre c'est un jour na film na penda au jouer penda principal mais est-ce que ça maté donc egin de lanzamba bon c'est bon toujours pas papa na biso Johnny ndeko na biso na famille oyo d'abord famille biologique na ye na famille artistique na ye to lo bangonde mwana eloko nini okoyi koyebisa bango po emeka ko apaiser bango? Bapekisa mutu kolela te o alinga lela ndeko na ye mwana na ye leki na ye yaya na ye alela ye biso nyonso tozolela ye mais na ko fortifier bango en disant seulement que esengo na biso eza koyeba ke ndeko na biso akufi ayebaki Yesu. Le quoi déjà ebaki Yesu to ebiki akeko pema na kimia yango tokokumisa kaka nzambe tokokumisa nzambe po nzambe akozwa mwana na ye akopema na kimia c'est ce qui importe tokolela na biso wana na opekisa bino te mutu pa opekisa ngana lela maindo te na kolela ye po naza mutu mais esengo nange ezake akufi en étant en Christ. Donc boyebake bino bafana maindu boyebaki ndeko na biso akufi mais ayebaki Yesu yango ndeza important et puis pona bino bato na boyebi Yesu te po mukolo mutakufa ba eto ebakati tozo mona rande tozo vivre nzoto makasi ba monio mais lobi muta yebite nous ne savons pas 5 jours peut engendrer tel que la Bible dit et tout s'est préparé yo mutoza na désordre yebaki nzamba zali pesa motema no pa Yesu ndimaye tambola na kobanga ye po mona loboko na ye po lobi après lobi soko kei biso bandeko to za nesengo lokwa to na nesengo po maindo akufi en Christ to boyi to comme regretter mais to za côté ya yo to za côté na ba théâtre to zo te ya to zo lo babo na be mission to zo te ya bino po bongo la mitema po trop tard ezalate. Merci beaucoup Johnny. Berger Paco siko sinark ezoko se préparer ndenge nini pona kolela maindo? Bon tout ça est déjà communiqué que tout les lait penda lokola ndeko na biso to monaki tango papa na biso to be ndeko na biso ki ura kufaka vraiment yimba li bosoto so bakali wa bongo hein que na acteur penda ki excusez acteur penda au proche et groupe évangéliste groupe sina po sina na évangéliste kuma kana mutu moko parce que on avait la même vision. Bon to peut essayer communiquer pas bande OK boya to le la na maindu to peut ba modalité
Quand ils ont matanga, tout le monde qui fait pas préparer ango. Mais matanga to préparer ango te. Surtout biso na pays moko pe pauvre boy. Donc ce que kwemba la mo boy ils appellent les kamamututu. Il faut tout ça moi quelque chose. Kolokata ndenge to somba ta moi fleur na biso, moi jina biso, moi to ko organiser pe veiller na biso, mais ezaka biso mon côté. Donc to senga mingi pe appuyer ba ndeko ba ndota la maindu. Je crois tant otala pe maindu o sepelaka. Okumisa pe nzambe sa ko pe sengo mukolango. Yango biso to za déjà wana biso groupe Sinark Mobimba, to za déjà ensemble connaît to za ku déjà boye. To kende pe déjà la famille na bango ko tala pende ba bazakuna. Mais charge yango ta nda mingi ne la groupe évangéliste pour trouver sa programme te na ndenge to sala biso to na ndenge biso to la maindu. Je crois pe mukolongo pe studio 16 ko sala wana na info 16 Mobimba ba ko ya ba ta ndenge izo le kanango mais to le lega lokola pena chrétien ne na ko senga pe na ko profiter na occasion oyo yo po bi ko linga maindu mingi luka pe ba combiner groupe président Kabiaza kuna na poto président de vos pays na bikota za te po ye pas za mo ka poto asongi ko Afrique bon ba lisala baza kuna sur place na ape bazali pe ba igeti baza kuna to ape msu baza ebele même bato ba longwa pe évangéliste ba longwa pe na groupe ba ko saba mususu mais na esprit to kana kata groupe moko donc tout a déjà préparé parce que o ya longwa et puis ayoka na nete na ba o batikala o sa ndene mais ba yango mele ko to ba ngona nti ndiko nanga Jonathan Toloba total kaka leloté total appel lobby parce que dans tout ce que l'on peut faire ici un jour nous mourrons siko to kana tina batongo to ela nini et simba katina lika munini moi je pense que ceux qui simba kitena eloko mobwe nzamba za limité te nzambe toujours za illimité na espace na temps na ba dimension tout bon o amoni ki alongwa évangéliste nga bente simba kate simba te c'est pas un problème mais na tango liwa kaka il faut ka to ya po mainda kufi era mo komsu tout mo mona suma ino na scène to na balabala ko na maindu bo solo la bo esa souté do yaka ya mona peta ngo za baninga avant bo kabona ça pe bien na bango pourtant ko kabona za ko bebana suma maindu bebana na évangéliste je ne pense pas que nga zonga do c'est que loin ba raison na moko boye amoni pe kaka ah ko ya famille nanga tika na zonga nda zongi pe na bien donc biso tant dozala na tout ça pe na l'aise to la maindu to na to bangelo côté to zo kapé pasteur Mouté Maté et puis Mouta l'on évangéliste aya naye on est dans un groupe d'abord groupe de personnes morales mais tout coûte en Arabie tout mais ce qu'on dit balobara bosangana ba bokoma ba mutualité ba kotoyo ba kota papa masumu ba msusu kotoyo ba ngamba anosanjo ba msusu pe bazana ngambo ya soki ba jeune leader mais pour bolele ndenge nini et vous allez désordre ou comment non to la kaka faut ma miso kaka moko atwa kota no sanjo atwa kota leader mais wa kufa zaka artiste comédien pour ministère ya culture et art zaka moko ila ministère moté kota ba no sanjo musu côté ya ba ya likotek kota ba devos musu côté to ya papa masumu non donc excusez public limisara pour elanga père donc tout ça ensemble to le la kaka ndenge balelaka muta kufi pour ba musu ba bena ba balabala ba sa ba théâtre te tant wa kufi na quartier il faut ka oyate bo excusez bon comprend BG BG Paco moi nous autres dérangé mais à s'efforcer toujours pour tous avez vraiment la poste ça tous a bien information à la source tous on pas papa na biso Johnny awa kalamingi te mission tous aussi sana biso to komina suka na kati ya organisation na bino Snark et préparer déjà nini pona ba funérailles ya moto autotika oyo autotika biso bon ndé pas quoi lobby eza aléa donc on ne s'était pas préparé pour ça le col est commis à brûle pour point to solo li lelo tout ça na journal lobby après lobby to sola lisusu ndé to ça la poto le la maindu mais ndé on posait pas question par rapport à ba association et loko ezo sangisa biso nyonso c'est le décès de notre frère. Zomona, quelle que soit l'association ou bien Bozali, quel que soit ceux qui a Bozana A ou bien Bozana B, tellement que Mouta Koufi as artiste Bosani, bino so boya olela. Ce bino bomoa qui boya tellement pembe. Ce bino monde qui boya ta noir. Ou à monde qui boya ta jaune. Ce qui importe, c'est plaire notre frère. Zomona,
tu as besoin te ya ba ko panzana ka ko soit na pe ko ezana ngote ezara que non batu ba remona ndebino par rapport à organisation no bosa so organisation ne simbi ba doit ba oui organisation ne simbaki so pe simbi te ba doit mona que non bo faillir donc travailler ndé ce qu'il faut faire c'est de travailler so ko na kota papa masumu travailler so ko kota ba jeune leader beau travailler elle mususu wana pe ba travailler donc biso to remona ndeka ba résultat sur le terrain. Merci tokomi na biso presque na suka ya lisolo na biso soki ozana bambote okoki kopesa na bato baoyo bamesana kolanda yo bafan na yo soki oza mpe na message moko okoki kolanse bazoyoka yo. Nakopesa kaka bambote na ngai na Patience Toamona na France, Eric Djena du gouvernement mon frère na Suisse, na pesi mbote na Beribe ya Mucho à dollar mon frère propre personnel privé, na pesi mbote na Nadine Senga Masuki place aux en Suisse, na pesi mbote Robert Sousa na bosanité bana nyonso États-Unis, moi mulopo pire petit na ngai na landaki libanga esalinga bien vie na yo mulopo Caroline Mutamba in États-Unis, na pesi mbote na famille Matiti Mobimba, Carmeline Matiti, na pesi mbote na bao nyonso balingaka ngai partout bozali na yebi ke boza ebele Nancy Masamba na France, na pesi mbote na Belgique na Kalika Langa, na pesi Saint Chitoko motema ya grand frère na ngai Jean-Pierre Tumbaka Bessa, na pesi famille na ngai Mobimba mbote famille Kabesa Kapambu, na pesi Kankou Kapambu mbote place en Afrique du Sud, na pesi Astrid mbote place en Afrique du Sud, na yebi ke bozolela po bino boza ba vrai fan na ngai boza vrai fan na groupe évangéliste boyebi papa Maindu chaque fois tozaki ko vanda rota la théâtre na bango ensemble boyebi bango donc quand on a vu que place aux alliés olela papa Maindu po zaki ko linye mingi ozolele pe pona kio do lingara mingi na pesi mbote place aux alliés na pesi grâce mutata mbote place azali na pesi papa leki na ngai général Ilunga Kapambu na mamwasi na ye mama Bikonse mbote mingi place bozali nzambe na ngai ya pambola bafana na ngai nyonso oyo balingaka ngai mingi pona ba geste nyonso bosalaka malamu pona ngai botika ngate na yebiki botika ngate na pesi mbote na famille na ngai na pesi mbote na madame na ngai ma femme mon épouse Harmonie Kukambu Kabesa na pesi mbote na bana na ngai Manase Nadia na pesi mbote na Francine Mana Mavinga na Italie na pesi mbote na Charlène Motema Peter na Italie. Nzambe vraiment ya Sinar Kapambola bino. Merci beaucoup, mais c'est pas quoi poto kabwana avant to koma na série ba dédicace question moko yelingai awa yo zongi na Snark musala ezebele na lina tangango Snark nzonzengezali Snark ya Kinshasa awa oyo ezoleka na RTGA ezali yo moko pe oza trop sollicité na banzonzing okobanda ko se départager ndenge nini. Bon, Dieu a dit que vous êtes dédiés. Pourquoi vous mourrez comme des hommes? Ce nzambe nzamu a reconnaître na zape nzambe. Donc c'est na travail l'esprit nzambe. Nzamba zaye moko. Mais comment tant ça sa prière mbala moko aoka tunzela moko. Il peut répondre Asie, répondre Afrique, répondre Europe. Donc ba capacité na mazana ngwana adota pe biso ba moi ba capacité wana. Oza yo moko mais ozo samba mbelo même moment. Bon, il a me sonné rectifier mouké par quoi le bâtiment que na longwe Sinark. Par quoi le bâtiment qui a sali Lévite. Pour Lévite, c'est ali continuité à vision à Sinark. Place Sinark il faut faillir. Lévite c'est le col là ti bras moko pe de secours. Parce que vie chrétienne va se soutenir toujours. Na ba été que bon ba bé ou non mais l'administration là n'est là. Il y a des fois des mécontentements, de mes attentes. Mais na esprit même dans temps dans ça scénario on a tenu nous à tous les jours na ba Johnny na ba Jeff ba Julien donc ils ont conseillé na ko mingi pa ya tout le lobby que ya le rôle JB à Longwe et pas à Longwe BCBG à Kena maison mère témoin sur ba BCBG ba maison mère na ba groupe penda ba basali neti wera sala penda maison mère na JB pas ça la Lévite BCBG nae mais ils ont un groupe de bon pays basé dans un groupe na wingia kalapé izalaka je crois depuis ce coup fois donc ce ba okani ba sala album ba sala ngo ba osa peka album na bango bon nga pe na groupe nanga na kuda groupe moko te na ba groupe beli penza pour ce totika kisanga na Lévite te na pe na matadi na groupe kuna la Colombe na pe na groupe susu ça ba production
ya ba mingi ba théâtre déplacement to na ba Brazza ba Point Noir ba Kabinda ba mboka mso mike to ndaka. Donc tabe na groupe mususu pe même na info 16 na groupe sala kuna. On pe kuna metteur en scène. Donc Sinark pe ils appellent groupe nanga mais kuna na za cordon mais na branche moko boy. On a Sinark nzunzing cellula. Donc on a ba produit o ngala koma ba histoire to salaka. Mutu moko tuni ngai nde bakabola ba poste wana. Donc yo au préféré ba misusu ondimi na yo ba misusu ba renye série yo to ndengeni. Non, mais biso tu dois renye série biso ka nzambe. Moi ba fonction na ba kama ba gradité hein. Moni ba congolais ba na maladie moko boya titromanie. Les Congolais aiment trop les titres. Ngai bishop, ngai archibishop. La titromanie. La titromanie. Donc c'est la titre de tout. Ezamini. Tritomanie dans les termes moko asale onka siko. Donc monsieur Larou c'est fois bengaye après ça moi prime moko bo po akoti sango hein. Tritomanie. Lolo kolinga ba titre. Ah, bandeko. Donc vous avez exercé ka lelo ma docteur. Moi na info 16. Eza 16 ans ba tchaku to kombo ya lelo mutu te. Mais na la 16 ans na boy batu ba salon bazali, ba tonto mwinga azana e, aocha peke info tonto mwinga, mais aboy na e kombo na e bima. Donc c'est ka bela maladie wana te. Mais ce que batu mususu na ba na maladie penda ya titromanie, donc alinga so sale loko ba ibaka ezande ngai. O komba groupe na ta suna tete za rebelle o komba groupe ka komba président. Siko biso siko to ninga to kimande ba style wana. Titromanie. Tu sais ce que Sinark, cinéma arc-en-ciel. Ce qui peut Lévite, oui, Lévite, d'abord dans Lévite, c'est la Bible. Attends pas quoi, la Lévite, quand il y a la Bible, tu as la Lévite. Arc-en-ciel, et le roi n'a moula, le colote, et Zara arc-en-ciel. Donc, S16, et le roi a été placé, mon ballon, on chiffre, on a 15, on a mot de 17, et Zara 16. Donc, tu as la bongo. Donc, si quoi, biso, national, tout ça, na l'aise. Place, Bauchan, on a Jonas Sala, Babi qui Johnny, yo, Kambapako. Et ça bien pour la moment là Johnny a bundi pe a zok mérité côté pako pako kamabatu mais pour l'information naza cordon taka cordon ya timutoluti bon ce muto tambula mutole zate au monde a sort nango donc kozonga pako amba mo cordon donc c'est que pako aza subalternité azakaka bakambi kaka aka mukambi mais atana za ikite ba betamo bwe na le balade na ko la sinarge e mo pi mo pia ka bono na kana et Kaleba Damalar na biso monde va passer président mais yande ninga na mpia ka ngona peta palente olu ngata mo $100 te abi Clovo benga briske bwe mais là ta lobby atindi na bien na lebe molar na moni la passe mais to travailler kuna na Sinark pour na ka to bongsa pe bana musu bazo ya sima to ça dia kuna Sinark ba tebele na bande ko mususu mais ba pe na posa ba relève ezala donc ba musu ba jeunesse ka ba ya pour ba comme ma repère des enfants lobi akomane koko siko akokanga kaka ba liwa basana il faut ba évoluer ba liwa basali il faut liwa ba évoluer ba que de romper par père déjà il faut ba évoluer aka ba msu ba bota mabata sika ba doit ko évoluer mais yo yeli suko étouffer tenga ku te étouffa mutu te mutu pa étouffa ngate donc ngaza bona étouffa mutu te mutu pa étouffa ngaku tsumu ta mona kaza étouffer ngana bendae na bitemoni za boye ko banga no bactéries okuti akalate pona mukili mutakalaka mutu moka nzambe moko biso tout batasika et puis mutu mota leki 120 ans biso sera 120 ans donc et a tona kata conquête qui essentiel ga ke mutu zande kwanga nae to kabola isili ngana besoin ba titre on a té na besoin bonheur on a té nga problème nanga ke na juil mbongo nanga na bengi Geoffrey na bengi Davina na bengi Précieuse qui est bon là-bas ça va à l'école oui si ça ne va pas la fouti minerval ou bien la fouti ndakunanga donc et par exemple cette occasion na mona pe bande ko mususu fo benga biso ba edit e buka babakas pour surtout les la TV on a pe edit benga ah mais papa ces derniers temps je te vois pas il faut dans les cas na scène moko ya ngana na scène tinga na nga partout na za polyvalent donc plus c'est le travail donc je crois clair. Merci pour la question. Bateau bazalaki na moi bazone d'ombre na mituna bango bazusko yo éclairage. Vraiment nakani bino moi tam moi moulay so ko pesa moi ba dédicace ba remerciement de to mesana yango mais mutuno moko boye ya États-Unis Patrick Valencio aibse nga sona mona no
na peso quand même mbote oye uti pa Patrick Valencio na Liliane Soumani. Ah, Liliane Soumani, maman na biso, maman bana, vraiment mbote belé, na kanisi mino makasi na Patrick Valencio, place Bozali, tango dia momo na libi bodia sek bozo yeba. Ya makambo kanaka, ya mpe osali. Donc vraiment place Bozali aux États-Unis, de bande ko to États-Unis, na profiter mba mona pesa pende konanga King Kamanga, président King Kamanga, aza président ba congolais kuna na kati ya État ya Texas na ville ya Dallas, na peso mbote Tina Lokundo na bosani te Mignon Kalanga wape moko na biso na studio 16 na Afrique du Sud na pesi mbote. Mais on préféré mingi na banane na ba condoléances. Donc ba condoléances nanga le plus attristé ngo fondateur ya groupe évangéliste pe président na pesi pe ba condoléances nanga na président Devos Musoba na Gode Mabata na bosani te pe Alisala ba de kutuba kuna na poto ba Igate ba Mimi Akame ba Marie-Hélène bino tout vraiment o ata bolongaka évangéliste mo tourna na de relation maindu. En tout cas, tout présenter ba vena et ba condoléances na biso les plus attristés. Vraiment biso sinark toza de cœur na bino to partager mawana bino ensemble. Bon na kopeza pe mbote na ndeko nanga Edith Ebuka Babakas na pesho mbote donc maman na Steven na bosani ote so na tangi comme moto te 16 akosilika makasi pause la kaya yango. Donc ezali bongo Mireille Mankuru, maman Mireille Mankuru, donc yo ebi ndenge na benga kayo do oza toujours l'étoile qui brille dans les ténèbres. Dozonga la kaka nzamba pambolo suma kasi po esa ko pe passe foka ke papa mayendo akufi. Mireille Mankuru na bosani ote maman Sylvie mère double et ada pembeni na maman na biso Mireille Mankuru na PSP suba mbote na ngai mingi na famille ba ndeko nanga Isaac Etama po na kasi bataki mbangu ya poloka maendo kotaki mbangu bana tu apoto bakotaki mbangu kuna tu bambote na bino Isaac Etama na bosani te na base na onyo so boza kuna basuke bino nyo surtout ba Naomi vraiment pe na pesi ba mbote na frère nanga Richard Madeka ou pali alinga biso mingi vraiment frère Richard ndamba pambolo sikozali bambote nanga susu mingi na kovoma mbweni 5 étoiles na bosani te noko nanga Aimé Eke na Belgique, Freddy Mputu na Belgique, bienvenue Mwadi, Edino Matondo et puis bandeko tout. Donc vraiment sur le temps pays, chaque pays ba tubaoza moi 1000 na ko aussi sangote mais na bosani peut-être Sweti Tumba le padre Raf Lokuna di Violi, on a bana sinak ba pe na poto, ba Carolina, ba banani moi Mulopo, mwana nanga Ansi Luzolo. Poza mwana sinar ki na mwana bina pako, madi bina ini pako. Madi bina ini pako donc Ansi Luzolo. Mwana vraiment dans ma pambolo sumakasi. Tara bina ma pambolo on comprend déjà. Faut comprendre code. Ayebi dia pour la libi bongo. Ansi Luzolo Duchesse na pesi mbote vraiment ba sinarsien nyoso. Ba fan nyoso tu ya groupe évangéliste, ba fan tout balinga papa Maindu, ba tout balinga groupe évangéliste en tout cas ba mbote belé mais bo soutenir biso. Donc ezape bien bo benga ba Gabi, bo benga ba Devos, ba Gode ba bata pour Gode ba kufeli. Neto zape butama tanga papa ya Gode akufeli mama nae. Do sotolongwe awa toki matanga mama Gode place akufi toki ne pe ko sapela ndeko. Donc aprendre toki kolala. Mais lobby na bi ke bande bobo sanate info 16 ils allaient à tout moment. Donc on a posé que akende osala pe reportage place mo bazo ba déroulement matanga commandé ba organisation bazana bango mais ba moyens za nango wana mais sikoyo ya bingi technique mais ba moyen pe financier et vous amala mo po ba ko ba cameraman ba reporter ba sa émission kuna se bo soutenir pe chaîne oyo soutien liboso ezabo s'abonner ndo talika boy kusuka ka wana te s'abonner tinebe mo pe message que abonnez-vous na info 16. Donc ils appellent pour la soutien ma ou les guignos abonnement kaka s'abonner pe landa ngo je crois tous les jours ils ont toujours une actualité. Donc merci vraiment nzamba pambola bino pe pambola ndeko na biso ya bibiso. Donc vraiment longue vie na chaîne now. Merci beaucoup wana totuzo ba bénédiction et outil na monseigneur na Nzambe hein botala rande ba sekisa binote sont vraiment des serviteurs de Dieu. Wana ngana pesipe mbote et pas ya Olisionga Zoen Kiambi na Strasbourg
bato nyonso oyo balingaka biso vie bobozano bambote no ya mwana frère Richard Madeka tokutani toujours na makambo maindu tokolanda pena corps tokolanda kobima nango koketi tokolela ti tokokunda ye vraiment bomona ba image wana na Info 16. Merci.